asali biso lisusu ngolo ya kokoma ezali na pokwa na lelo. Nzambe abateli biso kobanda uta tongo kino tokomi na moma oyo ebele tofandaki na bango tozalaki na bango bazwi même pas chance ya kokoma oyo ezali na mokolo na lelo. Kasi nga na yo Nzambe azopesa biso souffle de vie eloko nini tokoki kopesa lisusu na Nzambe wana na pokwa na lelo. Yango wana tozokanga miso na biso mpona kofongola oyo ezali priere na biso ya pokwa na lelo. Tobondeli Seigneur Jésus, topesi yo merci parce que oza Nzambe. Papa tokonzi monga mpona sala okoko na yo tosengi rani ya molimo centre na yo ezala elongo na biso tomenase esprit nyonso ezokonfese kombo na te kati esika tika ete ekembo lokumba Saint Joli ezonga se epai na yo par le nom puissant de Jésus-Christ. Bondeli mpe tolobi amen. Bien-aimé, sans plus tarder tozofongola batule na biso bisika ezwami biso tozotanga na mokanda na biso msa totangi na kombo na Yesu. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre, servez l'Éternel avec joie, venez à l'allégresse à sa présence, sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a fait et nous lui appartenons. Nous sommes son peuple et des lèvres de peau de son pâturage. Entrez dans ses bords avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques, célébrez-les, bénissez son nom. Car l'Éternel est bon, sa beauté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Alléluia. Est-ce que vous avez un ensemble de Zolanda biso kat nesika oyo? David aza koloba ete toya liboso ya temple na Nzambe na esengo. Nebe te eza na moto moko azolanda biso na pokwa na lelo soki aza na esengo kokumisa Nzambe kati na esika oyo. Soki ezwami yo kati na esika to mpe moto ozolanda biso na nzela ba réseaux sociaux obeteli nanu Nzambe wana maboko makasi. Nzambe apesi yo mpe mayofele bien-aimé na kosenga na lolengo obeteli kaka Nzambe wana maboko ozobanda kokumisa ye na pokwa na lelo. Ozobanda kopesa Nzambe wana merci na makambo minene asaleli yo na lolenga asili kobomba yo na lolenga asili kolongisa yo ozotombola mongono koeleve kaka kombo na ye tobondeli alleluya. Topusani liboso na yo Seigneur Jésus, toye liboso na yo kokumisa yo, toye liboso na yo koeleve kaka oyo ezali kombo na yo. Sois élevé Dieu tout-puissant, kumisama na yo yawe na bomba mopesi na pema mosali bolamu. Topusani liboso na yo kokumisa yo, soye liboso na yo kotombola yo. Kumisama Seigneur Jésus, kumisama Père éternel, kumisama netolama. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia, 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 alléluia. Tombama na yo na pokwa na lelo. Yene mozopesa kaka Nzambe wana merci. Bisika ezwami ozopesa kaka Nzambe wana merci. Nzambe amonisi yo pokwa na lelo. Bien-aimé, tala kaka na souffle de vie Nzambe apesi yo ya ofele. Tala kaka lolenga asili kobatela yo. Eloko nini okoki kopesa Nzambe wana pokwa na lelo. Nzambe te David aza koloba ete nyonso ya biso esengeli ekumisa kaka kombo ya Nzambe. David alobi nyonso eza ya biso esengeli ekumisa kombo ya Nzambe. Bien-aimé, tala kaka Nzambe wana lolenga asili kobomba yo. Malgré tout malade etelemaki, malgré tout bitumba etelemaki, azalaki wana toujours mpona kobatela yo. Pesa ye kaka merci. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Papa atala biso tobelemi lisusu liboso na yo. Topusani liboso na yo yamba oyo eza Saint Joli na biso Père éternel. Oza Nzambe na bomoi. Papa atala lolenge nini toye kokonza. Tala lolenge nini toye kopesa. Yo merci.
Talo lenge nini tuwe kotombola kombo na yo. Tombama na yo Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Seigneur des Seigneurs, Seigneur Jésus. Tombama, Dieu de gloire. Alléluia, alléluia, alléluia. Tombama na yo la vie na ngai. Tombama na yo la vie na ngai. Tombama na yo la mboka Congo. Totomboli yo, Seigneur Jésus. Totomboli yo, Père éternel. Totomboli yo, Dieu de gloire. Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. Tombama na yo, Seigneur des Seigneurs. Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus.
aux ensemble na bomo tikete kembolo kuma sanjoli ezonge pai na yo tikete kembolo kuma sanjoli ezonge pai na yo papa talo lenge nini tsoe na poko na lelo kosopa oyo ezali masanjoli na biso epai na yo yo koma nyonso yanga Seigneur Jésus papa talo lenge nini na ye na poko na lelo kosopa oyo ezali maloba malamu liboso na yo papa talo lenge nini totiki bandako totiki misala toyekati na esika oyo kotombola kombo na yo toyekati na esika oyo koeleve kombo na yo likolo bakombo nyonso yango toyekoloba ete yo koma nyonso ya biso Seigneur Jésus tikete kembolo kuma sanjo lezonga na mboka na yo yawe tikete kembolo kuma sanjo lezonga sepai na yo yoza incomparable yoza incomparable Seigneur Jésus tokompare ona nani na se na mboikoi tokompare ona nani na se na mboikoi azali te mpe akotikala kozala te oza nzambe na bomo alleluya Alléluia. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Aux ensemble. Aux ensemble. Alléluia. Dieu bisike zona bana okumisa kombo nzambe. Pour les matins, dans le moment où tu es esika oyo tozolanda biso wana koadore nzambe bisiki ezwami banda kaka koadore kombo ya nzambe banda kaka koadore kombo ya nzambe banda kaka koadore kombo ya nzambe kumisama na yo Père kumisama na yo Seigneur Jésus alléluia Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Yo nous a volé la vie sur Père éternel. Yo nous a volé la vie sur Père éternel. Alléluia. Loboko na yo ekamanga
ete bisika ezwami yo koloba na nzambe wana ayokela yo mawa bisika ezwami na kolinga osenga miséricorde ya nzambe bien-aimé na mokanda na Acte 3 verset 19 Bible ezoloba répandez-vous donc et convertissez-vous pour que vos péchés soient effacés. Bien-aimé, moment yango ya kosenga wa ezali miséricorde ya nzambe kati ya vie na biso bisika ezwami ozoloba na nzambe ayokela yo mawa bien-aimé eloko nini osalaki o esepelisaki nzambe te pamba te na mokanda na Romains 6 verset 23 Bible ezoloba ete le salaire du péché c'est la mort nakolinga ete bisika ezwami yo moto ozolanda biso obuka o ezali makolomo na yo koloba na nzambe ayokela yo mawa ozoloba na nzambe ayokela yo mawa pamba te Bible ezoloba si nous confessons notre péché devant lui il est capable de nous pardonner nakolinga ete bisika ezwami yo obuka mabolongo na yo koloba na nzambe ayokela yo mawa bien-aimé nini osalaki esepelisaki nzambe te bien-aimé miso na yo emonaki matoi na yo eyokaki monoko na yo elobaki nakosepela bisika ezwami oloba na nzambe wana ayokela yo mawa ozosenga miséricorde ya nzambe bisika ezwami otobondeli aleluya papa na epai na yo yokela ngai mawa papa kotangelanga mabunga te limbisa masumu na ngai limbisa mabe na nga père na nyonso nasalaki esepelisaki yo te naye na pokwa na lelo koloba ete olimbisa naye na pokwa na lelo koloba ete olimbisa Seigneur Jésus ya kolimbisa mabe na biso pamba tolobi ete le salaire du péché c'est la mort papa tala masumu tosalaki pendant toute la journée tala masumu tosalaki pendant bajour touti kolekisa yango mpe koloba na yo ete oyokela biso papa naye na pokwa na eloko konfese oyo ezali mabe na nga liboso na yo papa tolobi ete soki tokonfese mabe na biso liboso na yo oza kapable ya kolimbisa père éternel oyepai na yo kokonfese oyo ezali mabe na biso oyepai na yo kokonfese oyo ezali masumu na biso Seigneur Jésus papa kotangelanga mabunga te kotangelanga mabunga te Seigneur Jésus yokela ngai mawa yokela ngai mawa Seigneur des Seigneurs yokela ngai mawa Dieu de gloire yokela ngai mawa na pokwa na lelo papa talanga je dois face na ye liboso na yo kokonfese oyo ezali mabe na ngai talanga na ye liboso na yo kokonfese oyo ezali masumu na ngai Seigneur Jésus kotangelanga mabunga te nazali nini te père éternel liboso na yo nazali nini te ya koyaka tina esika oyo Dieu de gloire yango nalobi na yo ete olimbisa yokela ngai mawa alleluya Jésus alleluya Jésus alleluya nde mozosenga siko makila na Yesu makila oyo esopanaki na ngomba Golgota po ete biso tolika ozosenga na makila wana ebanda kopetola oyo ezali motema na yo lolinga uti kolimbisa mabe na biso tozosenga siko makila na Yesu ebanda kopurifie biso ebanda kolongola nyonso ezalaki ya mabe nyonso efandaki kati na mitema na biso ozosenga makila na Yesu ebanda kopetola yo tobondeli alleluya le sang précieux le sang de Dieu yo osopaki makila na yo na ngomba Golgota po ete biso tolika na pokwa na lelo toyekosenga makila na yo na pokwa na lelo toyekosenga makila na yo ebanda kopurifie makila na yo ebanda kopetola Seigneur Jésus makila na yo esopana makila na yo esopana makila na yo esopana Seigneur Jésus alléluia alléluia Jésus alléluia Jésus alléluia oza nzambe na bomoi oza nzambe na bomoi alléluia alléluia Jésus alléluia Jésus alléluia Jésus makila na yo Père makila na yo petola alléluia bien-aimé nakolinga ete bisika ezwami yo ozotika ozodispose ezali motema na yo ozoba na molimo santu ya kokota
Bien-aimé, pas maintenant mon canon dans Apocalypse 3:20. Alors, bazali bosomité mon avis soit zopesa. Na kosenga na poko na yelo disposer motema na yolo bana molimo santu aya akota. Abanda kopere makambo minene kati na bomoi na yo. Ozo senga puissance ya molimo na Nzambe. Ozo bana molimo santu aya azwe sika kati na motema na yo. Banda kosenga lisunya molimo santu na vie na yo. Banda kosenga lisunya molimo na Nzambe. Bien-aimé, ezakaka na moto moko akoki kosunga yo ezakaka le Saint-Esprit. Ozoba na molimo na Nzambe asunga yo na poko na lelo. Molimo santu sunga biso. Chaque Saint-Esprit tu es kosopa, tu es kobonza, o ezali mitema na biso liboso na yo. Yako koto banda kosala. Yako koto banda kosala. Molimo santu sala na yo. Alléluia. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Kozanzambe. Alléluia. Alléluia. Alesi yangoyo na ekosopa na se ya makolo. Alesi yangoyo na ekosopa na se ya makolo na yo. Malasi na ngayangoyo. Malasi na ngayangoyo. Imbayo uzalizame molimo na Nzambe yakosala na poko na lelo. Molimo santu tobeleli yo. Tobeleli yo kwamba tolobete sa présence na yo. Nous pouvons bien faire Seigneur Jésus. Tosengi rai na yo banakoranye kati na esika oyo. Rai na yo molimo na Nzambe. Rai na yo banakoranye na bavi na biso, na bavi spirituelle na biso. Tosengi rai na molimo santu na yo. Molimo na Nzambe, je sais que tu es là avec nous. Alléluia. Alléluia Jésus, Jésus, Jésus. Banakosala. Non, comme on a les lots, sala na yo, molimo na Nzambe. Molimo santu tobeleli yo. Molimo santu tobeleli yo. Yele mozobela molimo santu na poko na lelo. Ozoba na molimo santu banakosala makambo minene. Ozoba na molimo santu banakosala makambo kokamwa. Yele soki omekaki yo kokokaki te na poko lelo banako asosie molimo na Nzambe. Yele soki omekaki ba activité na yo kokaki te na poko lelo banako asosie molimo na Nzambe. Na mosala na yo na vie spirituelle na yo na santé na yo na ministère na yo oza asosie molimo santu. Banako tikela molimo santu esika. Ozoba na molimo santu banakokota. Ozoba na molimo santu banakosala makambo kokamwa. Tobeleli yo Yahweh. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Oza Nzambe na momo. Alléluia. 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 Ezali intelligence qui bon moto et quoi ya parole na puissance de Jésus. Oza Nzambe na momo. Alléluia. Alléluia Jésus. Bien-aimé, ozopesa Nzambe wana merci. Yewe abandaki na biso na première partie. Ozotika oza deuxième partie na salle boka Nzambe. Tobondeli alléluia. Tozaka na titi ya prière banda kotonda Nzambe. Tonda Nzambe na poko na lelo pesa merci pona présence na kati na biso. Asepeli ko assister na biso kati nisika ko pesa merci. Banda ko eleve Nzambe, banda kotonda Nzambe na poko na lelo parce que eza na moko te aza lokola ye. Pesa Nzambe wana merci na poko na lelo banda ko eleve
papa tokumisi oza malamu wana kopesa nzambe merci azali malamu kati na biso. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Est-ce que tu robetela nzambe alola maboko makasi? Gloire à Dieu. Bien-aimé, ezali 5e jour na biso kati na séminaire na biso si la Pentecôte. Lelo ezali 5e jour. Tozokoba parce que esengeli toyeba ke ezali fête pour la biso. Parmi ba fête lokola ba Pâques, lokola Pentecôte, ezali fête pour na ngana yo tant que chrétien. Eza fête esengeli to célébrer ngo na dimension o esengeli. Parce que eza promesse oyo papa, maître, rabbi Jésus alakaki pa kokisaki. Yango wana pona promesse wana esike zwami obetela na nzambe maboko parce que nzambe na biso akosa raté. Betela maboko parce que eza fête pour na biso ba chrétien. Ba peksa biso obetela nzamba lola maboko te. Alléluia. Asansam. Gloire à Dieu. Bien-aimé tozozwa okana acte du Saint-Esprit, acte des apôtres. Torozala moulaïte, torozwa acte chapitre 2, verset 1 à 7. À 7, Bible Zoloba, les jours de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans les mêmes lieux. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparés les unes des autres et se posèrent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler en d'autres langues, selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. Or, il y avait à ce jour en Jérusalem de Juifs, hommes pieux de toutes les nations qui sont sous le ciel. Au bruit qui eut lieu, la multitude accourut et elle fut confondue parce que chacun les attendait parler dans sa propre langue. Ils étaient tous dans l'étonnement et la surprise et ils se disaient les uns aux autres: voici ces gens qui parlent, ne sont-ils pas tous galiléens? Amen. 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 Gloire à Dieu. Bien-aimé, et Sengeli Oyebake, Maman Likambo na biso tozobela, ezali, vous recevez une puissance et vous serez mes témoins. Wana ezali Maman Likambo ya termina biso, ya séminaire ya Pentecôte tozosala. Mais Bible Zoloba, Katinesika oyo après l'ascension de Jésus-Christ, ayebisi bayekoli na ye batikala na chambre haute et kuna bazela jusqu'à ce que promesse tout le monde oyo Jésus alakaki bango ekokisama. Et notez qu'après la résurrection de Christ a continué qui enseignement na bayekoli na ye mati et bango pe bazaleka na chambre haute. La Bible ils étaient tous ensemble. Et selon ma recherche, ils étaient 120 personnes dans la chambre haute. Parce que arrivé, il y a promesse, il y a Saint-Esprit. Et la Bible après 40 jours et 10 jours après, promesse qui samaki, molimo nzambe et kitaki. Et la Bible et kitaki naba et transforma ki bango. Et kitaki na mupepa makas bruit et ningisi bango sika bazalaki. Bible soloba lolemo na bango et tangu mususu azoloba lolemo soko tala ezobimia lokola eza na moto. Ça dit la purification, la présence du Saint-Esprit et bukaka ben capacité na biso. Sans l'aide du Saint-Esprit, les disciples ne pouvaient pas le côté parce que Jésus a yébaki.
Et sengela ki bazwana ni baptême molimo santo pour banda musala. Et notez que Pierre tangu Jésus azalaki asalaki mutako banga banga Jésus yebaki et akokisi promesse apesi bango. Et Bible solo batango ekiti bandi ko parler la langue. Et ça là qui une grande fête. Et Bible telle si biso ba nation belé awa et yaki presque ça là qui na kimbala. Osuka bena mutazo ba na chiluba pesha mu pesha to ayoki a comprendre. O asa mumbala ayoki peno ndia solo bela na kimbala awela gengu mashangala. Ça dit que biloko wana mutu nyonso azo comprendre. Alléluia. Et donc c'est plus singa ba yekoli ba ça toujours na confiance. Ya cause la promesse. Amen. Alléluia. Ya cause la promesse à Yesu. Mais Bible zolo banini. Bandimaki parole à Jésus qui na kotinda. Obi kondima oyo yo peta mozo kangawa, kondima lokola bande ona biso ba Kongo te. Obi bango bazalaka po bandima oyoka nzambe ya pungu. Sali pwandima nzambe ya pungu. Mena sepela na bande ko na biso ba mongo. Mongo andima avec autorité ba iyo. Soko zo yebise mala banzamba zo ba iyo. Pas l'action pena ke kotoka iyo nzakomba. Alléluia. Ndenge pe ba yekoli ba zelaki yango. Bible soloba etango kitaki batu balobi bato ba melima sanga. Ba melima sanga. Balangwe. Bible soloba. Et comme ils étaient tous remplis de la puissance du Saint-Esprit, Pierre a bangité, abimi, alobi, oyezali, troisième mère, c'est-à-dire 9h du matin. Tongo, promesse kokisami. Arrivé, il y a Saint-Esprit kokisami. Alléluia. Est-ce que ça m'a tout rebêté la nani zambe na biso maboko makasi? Vous avez raison de mettre ensemble maboko parce que oyo nyonso Yesu akana na vina yo ndenge lakaba yekola kokisa akokokisa mona vina yo. Alléluia. Amen. Akokisa. Bible soba Pierre abandi koloba. Et tango alobi 3000 hommes ba bongoli mutema. Quel miracle. Quel exploit. Et bien aimé na poko na lelo soutemi na ngezali nini. La puissance du Saint-Esprit dans nos églises. La puissance du Saint-Esprit dans nos églises. Alléluia. La puissance. Une puissance, c'est quoi? C'est un pouvoir d'imposer son autorité. Yesu yebaki soki puissance ezate ba yeko ba osala le côté. Bien même musala nzamboyo. Ceux qui ont rempli la présence de Saint-Esprit, okokima. Parce que ba yekoli ba kima ba démon, ba kenda ko sala délivrance, hein? Démon landi bango, ba pakata mbango. Vous comprenez? Musala nzambe to sala kango na force moko physique était bien que ça peu important. Mais c'est que musala nzambe na puissance de Saint-Esprit. Puissance. Obita on a préparé ma terre. Na raisonner loko moko esalema na ndaku nanga na yamba kuza wita mboka. Awiti mboka atu mama soki afandi a observer kanga ndenge na salaka. Nazaki tozaki na longe moko ezalaki na domino te. Tobanda ko tsa ngomba na moko. Ezalaka un certain jeudi tokenda ki ndaku mobimba ya tikala yaka. La nanga malamu eba importance sa puissance oyo. Wabina komi na ndaku to sisi prière to zongi na madame na bana. To lembi to fandi alinga brancher télévision. Akei azui singa moko akotisi. Singami bala kotisa ezokota te. Ya molinga ndenge to zana mboka so singa ezokota te ozingi singa hein otena ni na lolemo soi simokotisi. Alléluia. Ngape na hotel na bil lelo ko zwanguya. On se comprend la puissance. To so observer na madame. Azui singa ya courant bien aimé. Atia kaka boya gangi.
Pona biso alobi ezali alengi. Parce que ça courant. Phase moko ezala ki singa moko ekotaki moko ndetikala po abrancher. Na comprena ta mi bwaka makasi. Akangi na kikongo muke fois. Na pe na bi ngeke fois lelo. Alléluia. Puissance ya courant. Mais puissance à Saint-Esprit et l'équipe puissance ya courant wana. Alléluia. Bien aimé, et le kaka une semaine était na mona lettre tata moi c'est ya. Atinda mukanda lobi nini grand frère alingaki abomanga na masasi. Na ebise wana eza masasi te eza courant. Alléluia. 5 ans na yo la kokisa na village bango presa koya na mboka azwa baptême ya courant akima na ndako na benga na été. Alléluia. La puissance du Saint-Esprit dans nos églises. Bien aimé, pourquoi nous prions beaucoup dans nos églises mais résultat ça mouké. Au sommet de batu mususu bandi prière. Au so senti qu'on dit baso qu'on soit mabele comme alikolo comme anase. Mais résultat ça mouké. Ni les osa la bongo. Parce que tous autres que la Saint-Esprit place dans la l'église na biso. Mouké. Première réponse, parce que l'église n'est pas conduite par le Saint-Esprit. L'église, c'est ce qui a conduit le Saint-Esprit. Résultat comme ça. Et c'est que le Saint-Esprit place à diriger biso. Nous sommes dans l'église, pourquoi? Parce que nous cherchons une croissance numérique et non qualitative. Lelo somo na bato ebele bazo sepela kaka na masse nombre ya bato na église. Ça c'est une croissance numérique. Okene na église osomo na bato bazo ebele voilà tala momo to komi. Obita na witi ndaku na zoya pona programme oyo. Et salinga pasi pe salinga yi sengo muke. Na lekine église moko boy. Na kuti ba mama bafandi libanda église wana na bandala. Na meki ko interroger ndeko moko na munia. Na bi mama fandi loboko na litama pona nini. Alobi nazoka pasi. Po biso l'église bakangi tala, porte bakangi. Mutu akosambela pona biso azate. Na yoki passe. Osomo etangu bandimi bazali la kisa bango Saint-Esprit, la kisa bango ndenge na ko prier. Kolobateke yaka somba mafuta yaka somba bidwa mai combien de batu même bisika biso tozali basi batu ebele bakei même ba maternité mabumo ezovimba po bapesa bango ba bidwa mai bakuma kombela oh azana zemi tala libumu ezo epeka munene quelle croyance azondima akepe échographique ba ebisi zemi ezate azondima te azokwa na mayo amelaka tongo milipo kwa Bisuka nango babendi yango babendi emai libumu ekiti tolingi tozala ba chrétien oyo bako former ba disciples babengi qualitative sadi na kati nelanga na nkolo tozana ba brebis toza pe na banio. C'est-à-dire que les brebis sont berger, ancien, oui, ils ont responsabilité en absence de pasteur pour na banyo, pour na nzambe. Na moment tozali. Est-ce que vous avez suivi na réseaux sociaux na yo? Vous avez publié mingi babilo comme que ça na tina te. Vous avez bisa ba méga kotala ba sexualité na makamba buzoba. Vous avez la mingi politique, vous avez la mingi actualité, mais vous avez tenté ya ko méditer maloba ensemble. Tolingi ko former église oya populiste te oya batu. Mais que ça soit une église qualitative, qualité. Et troisième réponse, ce que l'église est sur la puissance, parce que l'église est gérée par notre connaissance, notre sagesse, notre expérience, l'argent. Bien aimé, osano mayele oui. Mutunyo sote abengami na sacerdoce. Mutunyo sote abengami na sacerdoce. Bible
Bible solo ba même tangu ba yekoli bazo bondela. Cet esprit qui tient le but. Mettez-moi les cas Paul et Barnabas. Mayele ne sa bien pour sungabiso, neni to kosa la ba démarche mikanda église, neni ba kokos. Nous avons des enseignants ici. Et ça a été pour ba yeba ko sala dans Nzambe faut terme siganga la ça. Il faut ça la nous préparer battre. Il faut préparer battre. On ne peut pas gérer l'église par notre connaissance, bien que c'est important. Notre sagesse, ni l'expérience. Au moins, on a géré l'église à l'Oba. Tala biso to banda, maman Nzambe kalale on a continué à nous botamité. Au salagi na confinement na libuma maman na yo. Eh, tala. Ngala sa ina confinement na libuma maman. T'as l'expérience. Cet esprit de azala na biso, azala l'expérience na biso. C'est l'expérience na biso. Dotier mbongo liboso, cet esprit après. Dans l'église belé, on va payer sa priorité pas à partenaire. Nous sommes dans l'église c'est panza. Partenaire a créé l'église, a luki kaka mokambi intercesseur le bi na ko soutenir. Alléluia. Et ça bien parce que ça n'a pas si na ministère à Jésus le ko la ba Saintia, bazali ko gérer mais batanga bango te. On se reprend. Et ça bien. Mais tous on a posé dans un moment Pentecôte, tout dit que la patron Saint-Esprit à ça. À ça. Kotambo na kanaba ba groupe était ko pona na ibana kenaza pasteur, na ibana kenaza na puissance. Il faut na ça là ba gris. Ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Quatrième réponse sur cette question. L'attachement des fidèles à la parole de Dieu. L'attachement. Est-ce que tous ensemble? Est-ce que nous méditons les Écritures? Nenge tozalia, nengo zolanda ngaya. Soto bitu banda kolekisa moko moko. Mais ça biso version méditer na tongo. Olobaka Matthieu 7:7. Alléluia. Matthieu 7:7. Osomon. Oh, ba promesse zakati wana. Succès zakati wana. Et tant que vous avez ma commune ensemble, vous avez la autorité, puissance. Puissance. Bien-aimés, nous avons aussi besoin de la croissance matérielle et financière dans nos églises. Mon histoire, tu sais que Molimo Santo a ça. Molimo Santo a besoin d'église. Ayebi besoin que l'église est na posé tongama. Église est na posa ba somba ba transport pour batu bazaka musika ezoke ezobango ezoya. Église est na posa mbongo. Cet esprit yebi yango. Que na moment où il y a confinement, nzamba ko sunga yo pe ozwi ba pasteur en charge. Ça qui a l'osso. On se comprend. Hôtel bazaka combien? Ozotinda. Cet esprit ayebi posa. Alléluia. Ota la pasteur Jean-Pierre abandaki lendi na tongo na pokwa loko la kiri ya kinini tala ndenge ba isaka siko ya zuango ti mercredi solo la na même na téléphone o ka voix na yo ndia witi ko swa na to witi ko lela pona ni ezangi eloko moko wana oso comprendre ota la même ba publicité baina taba baina nini koko noko lobini ezangi eloko moko na libalo ezangi eloko moko yo poso sangi c'est eloko moko cet esprit simba yo oyeba ke église ensemble ça na posa ya croissance matérielle osomona papa équipement ozo yo kelanga yo osomona sont des moyens matériels obi combien bande ko bazo dépenser pour mona biso ndenge koto yo zali na ndako faut soutenir le ministère. Tala n'est une église primitive. Bazo bonde là, bazo tonga. Basala ki makasi na prière, makasi na mbongo. Bien aimé, vous avez bisika mususu to okende, o bondelo vibrer. Mais na suka na mwa mutaose la mwe loko moko. Boni certes, bondelo yoki bien mais na meleki ska na yo ka vertige. Et sengani.
et pas colani. Ce qu'on a dit que les Bible, ton a dit que les chemises n'anga na zonga na sengle, babe nganga moyibi. Alléluia. Et puis yasuka, on a reçu qui ça? C'est l'adhésion du Saint-Esprit. Ça, ce sont des remèdes. Hein? L'adhésion du Saint-Esprit dans l'église. Et Seigneur toyo kaka posa molimo santo. Et Seigneur toyo kaka posa molimo mo santo. Alléluia. Et Seigneur toyo kaka posa molimo mo santo. Molimo santo asala guide na biso. Molimo santo akambaka biso. Bible solo bana mukana na acte, je pense que 3. Acte du Saint-Esprit chapitre 3. Bible solo ba Jean Pierre bazo kenena na église. Ba kute boso no moko liboso église asenga kambong. Ba moni etanga moni bango Bible solo ba asepeli alobi lelonga na mvuami. Oyo ba ina 16 c'est que oyo tu wasuka. Nazo sukisa masolo awo. Awo senga mbongo. Mais Bible solo ba balobi ni. Balobi tozana orte, tozana mbongo te. Mais na kombo na Yesu Masia telema asakini a telema parce qu'ils étaient remplis. Basala ki ba miracle parce que basala ki rempli na Saint-Esprit. Ce qui botikeli Saint-Esprit place in l'église. Bien aimé, Saint-Esprit simba ka mitema mutaza musika zoya. Saint-Esprit est capable ya ko toucher muto ya boya maloba na nzambe. Ba bongo lisie mutema. Saint-Esprit. Et tant on a so médité, on a so mituna na lobi bon. Yesu azalaki awa. Amati atiki ba yeko. Azo senga po ba yeko li basala musala et sengeli bazela arriver ya molimo santo. Pona ba miracle, pona ko sala évangélisation. Mais si ko Yesu yemo ka bane ko sala miracle na kombo ya nani. Alléluia. Yesu azali ko sala miracle na kombo ya nani. Vous comprenez? Yesu a sali ba miracle, a sali ba miracle. Et Seigneur ba ke Yesu na se na moi. Azaki 100% nzambe. Yango bande ko sala bikama. Mais ba yekoli bazaki ba demi Dakar, sali bazali na présence à Saint-Esprit te. Bik bazali ko tamona molimo santo. Mais senga ki promesse. Etant wekiti. Ba yekoli bazalaki rempli. Basalaki makam. Basalaki bikama belé. Bien mais est-ce que vous que la molimo santo place à ça? L'église na biso. Léona zolo bana na nzoto na biso. Na zolo bana kati na nzoto na biso. Et c'est tout que la Saint-Esprit place à ça. Na linge sike zwami yo. Oyeba ke na pokwa na lelo. Na lobeli la puissance du Saint-Esprit dans nos églises. Nguya ya molimo santo na ba. Et tonga na biso ngoya kala mingi te bako fongola l'église okoya na église na aspeni na titi ni no koya na église kozala sous bébé spiritualité molimo santo atikala isu likolo te ndeti bandeko musuba lobaka akita aya asakati na biso ngandenge na sawa na sana molimo mo santo ndaso ko inspiringa babiloko na zoloba. Tolobeli la puissance du Saint-Esprit dans nos églises. Tolobeli po molimo asala et sengeli to tikele place. Et sengeli to yoka ka posa na yi. Et sengeli to meditaka makomi na ensemble. Et sengeli to bondelaka. Tango so bondela malobe sili senga remède, senga lisunga molimo santo. Apesa kabiso maloba. Bible dit ayebi profondeur même ensemble. Ayebi nini yozo oyo ko yiko lobati yango solo. Molimo santo. Asa succès pour le ministère na yo. Maladie ekoti na ndako. Belela molimo santo. Bible lobi te sika ngoke soki muta atombe malade même un hôpital. Mais la Bible dit soki muta tombe malade à mon nom vous imposerez les mains aux malades et les malades seront guéris. Vous comprenez? Et ça n'a pas de pisa y place. Ça n'a pas confiance en mon santo. A obé qui ça. Ma maladie. Mon santo. Oui, qui t'a qui mon colonne à Pentecôte. Et qui t'est là yo. Bible soloba. Pierre a bandi côte loba.
Et tant que l'obaki, ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'à Fongola qui porte pour la nation, Bakota na kati na alliance. Nouvelle alliance, c'est Botamaki, tant Paul, Pierre Alobaki, pardon. Tant Pierre Alobi, nouvelle alliance, Toko Tiwana. Nalingi pe na pokwa na lelo. Banda kobele la molimo santo. Banda kobele la molimo santo. Banda ko senga ya sala. Nalingo senga nguya molimo santo na pokwa na lelo. A remplir yo. Ministère na yo lembaki. Osa bati na ba problème. Solution saka kati na ye. Banda ko senga molimo santo. Loba sunga ngai, simba ngai, kamba ngai. Na komaki makanisi ebele na pokwa na lelo na nzela mateya oyo batelisi biso puissance molimo santo pour l'église mais église ya solo ezali mutema na ngai nzambe diable ya kotaki ya souci diable oyo akotaki ya émotion ya ba tension o nyonso ya maladie nalingo simbe sike zwami yo nalingo siko omoni ko oza affaibli o simba ya Simba et Sikozomona qui sont dérangés. Il y a spermateur puissance. Et Sikozomona qui sont marché. Makolo. Simba Makolo. Ce que ça dit pour Simba. On a menacé l'attention. Simba. Simba si qu'ils sont dérangés. Simba si qu'ils sont dérangés. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. C'est pour venir dans ce cas-là qui n'a pas de paix en moi. Alléluia, alléluia. Simba si qu'ils sont dérangés. Alléluia. L'esprit de la Pentecôte souffle ce soir. Et si quand il pas soin, Bible est aux arana posa ya transporter pour qui s'en Tala papa simbe si que sont dérangés. Tala ma sœur simbe si que sont dérangés. Asa na pour le barré. A un problème il y a conception. A son capable. Et n'a pas pour le cher Saint-Esprit. Commence à souffler. Commence à souffler. Commence à souffler. Commence à souffler. Oya Zambati na forte fièvre. Abanda ko sentir de délivrance. Abanda ko sentir de délivrance. Mon mon sang. Banda ko kita. Ngo kita ki mo ko na Pentecôte. Banda ko kita na pomba na lelo. Mon mon ensemble saisir yo. Asimba yo. Asimba yo. Cher Saint-Esprit. Na pomba na lelo. Mon mon ensemble. Mon mon ensemble. Mon mon ensemble. Bible solo va seraki. 10 jours après kitaki. Ale banda ko kita na ndako. Banda ko kita na ndako. Banda ko kita na pomba na lelo. Cher Saint-Esprit tobele yo. Banda ko kita. Biki sababe. Sa banana yo na bandaku balembi bandako réanimer bango spirituellement bandako réanimer bango via méditation via prière allez bandako saka bandako belela moto ensemble Bible sur batango molima kitaki tout à coup ils étaient tout faits belela molima ensemble akiti sa moto Elisa yako moto molimo santo ekita na ndako na yo ekita na vila moto molimo santo ekita na poko na lelo ozobelela moto molimo santo ekita na poko na lelo loba cher Saint-Esprit na miponzi na poko na lelo bikisa ngai transforme ngai na poko na lelo na beleli yo nguya na yo oyo lakaki oyo realizaki ekita epesa makasi na kombo na Yesu Masia. Chaise. Banda ko tikele place sala na vina yo. Tala ni molongola ki ye ba souci ekoti. Okoma mona ba crise. Okomi ko koma na esprit ya kobanga banga.
Bana ko tikele place na poko na lelo. Tikele place. Papa Seigneur me voici. Apambola ma tous égards. Seigneur mon Dieu. Pambola notre visionnaire. Papa le frère Moulumba. Maman Deborah. Ainsi que Papa Lazarus soit sur le sika bazouami. Pambola bandeko oyo bazana ba étranger. Oyo bazakati na biso na Congo na bandaku na bango. Bapika na kombo na Yesu. Na kombo na